Ezalaka te Jonas, toyokanaki boye te. Hein? Toyokanaki boye te. Comment okoya obengi nga te? Mais nakobenga wana ozobenga numéro ah. ezoleka. Oyoki te pito aza aza en voyage te aza na kin. Sikoyo ekokuta yo. Sikoyo shushu na bokomi kolove. Hein? Okomi olove toloba. Ah, est-ce que tobeta masolo yango boye? Mais non. soki bongo na kopesela yo rapport pa Mireille Lundi na Irlande na yebisa ke no bon tala mutu na yo awa na Kin makambo oyo to Mireille Lundi na Malubaka soki bayoki makambo oyo ozosala ke okomi koya na ndako ya piton boye ozoloba ozobenga te oyebi bango bakosepela te eh, toyokana mpe bongo te Malubaka aza eh. idéologie ya bafrançais idéologie ya bafrançais mais bango toyokana na bango ke toluka mo mpo basala biso démarche tokende poto mais na boye te na boye te Jolas te na osepela te na boye te soki olingi obebisa makambo nyonso te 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 boye te mama na biso okozala na 500 moko te wana mpo mbongo na ngai asomba sucre gabriel azwaki yango soki aye comme ça nazongisela oh non pas de quoi vanda tosolola ngai nde muntu naye kotala yo ngai nde nakosepelisa yo non problème ezali te ngai nde tokobima nde tokende kozwa mwa molwangi vanda tosolola yango balobi muntu ata azangi me nzambe akopambola Bon ça va nga nazoboma nanga libala nazonga epai na biso comme ça obala nga oluka moko tokende poto problème eza te tokomoloba na nga boye naoloba yo mabe te parce que yo moko olingi obebisa bango sikoyo soki na miniti oyo pito akoti akuti yo awa oyebi eloko yo koluka na miniti oyo ata yo moko idéologie ya lukuku mochanga ah, te jolas okana boye te okomi olembisa ngai akomi opesa sere seraphine raison que non soki momi opesi commerce ndenge ya teka babilamba ndenge azolatisa panama mobimba lelo akobaluki tika bilobela opianga kanda tika bilobela commerce nini opianga commerce nini opianga naolela ngai nazolela oyebi ke oyo mpena azoluka dégâts mais oyo mpena eza ba grand dégâts suka na dégâts hein? Ah. Ah, nayebi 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 osepela osepela naa na unité te ou bien yo rappele nga quoi ata ba 20 heures mm. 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 Ah, munanga yo oyebi te nana unité te ah. Oyebi nazo regrete moto oke toto matumona ye moto asala bademarche tindaki ye mbongo ndambo mpo bana osala biso bademarche mo makambo ya poto na ngai kutu koyebi biso na ngai kana sala surprise mbala moko oyebi biloko okomosala makambo na nkoboko nakoyebisa ye nayebisa toto atika naye makambo asala yango susu te Mère, za posé. Ya so naosa toto matumona atika makambo wana asala yango susu te likolo na yo. Za posé ba 4 minutes na to parlementaire moi bo comprendre. Kikukuma no boyeba koloba bien te mais olingi kaka koloba. Na na. Ah, tika biloko wana. Ah, moi koyoka bien te koloba. Ba mai na. Chérie ozongi. Oui. Oumeli te. Bebe na ngai. Oh cousin na nga. Cousin na yo? Ah, cousin na nga moko mone vava. Aza na ba Congo hein. Asala commerce. Commerce nini? Cousin, osalaka commerce nini? Nateka bafu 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 fufu. Bongo otekaka ba fufu propre boye? Alinga mambo kolata awa bambongo nyonso atekelaka vanda nye yo mpe oyebi koloba te. Bon, pas de quoi, hein? Yango asimbaka lobi lokola azalaka na lokola nga lobi naza kokenda voyage kozonga Mbujimayi yo lwala na yo awa olwali na ntongo nga moko na tiyo na jipa na ngai nake kotika yo. Eza idée bien. Merci. Ah, zala na yo opposé hein. Faites comme chez vous, oza na ndaka na yo. Merci. Beau frère. Eh, beau frère. Mpe baveste nge ya makasi. Mais na ye yo muntu kokolongola nga yango mwa bana wanyi. Bwana yo nakudia bango. Beau frère, oyo mpenza ko mutima na ngai mpenza. Njinja kokoleka pembeni te. Po soko njinja aleki na kokudia ye, omoni njinja soko baza kobetela ye maboko. Aza mwana baza kula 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 kula. Oh, oh, non, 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 non. Kende pa mama Simone kanda otala soki masango wana ah, nani yaya na yo apesaki mbongo kuna. Bana na tinaki bana 13 wapi ya soki kaka kola kola kola. Na bana koluka wana tina yo te. Kende mbango. Tala ye soki tala ye luka luka ye. 10 dollars napesi ye 10 dollars ya mobimba mbongo eh, Bénéfice na ngai na suite nyonso ezali na mbongo wana. Kende mbango yaya. Moyo pena. Kende yaya. Parasol ezali te. Akanga basuki, namoni kaka suki ezali kokangama nde na chapeau. Banzoto mike bopembe. En tout cas pena ah ah momi yango pena seka aza bula. Hein? Na ba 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 azoka na ba via boye. Ah mbalo pena. Na ufunda pena do soki via ye, faut via ye baka makambo oyo. Pe masanga ngo kobaya. Na santa pena ke no dongo na kati ya ba Irlande aboule petit na ye na mosika ke no petit na ngai soki oyoki conseil te. Yo na kuna yo ozali mokolo okomona ozali moto akala mwana na ngai azali mwana moke yo nalobi tokoluka moyen tokende na mbinza tomona mwana tobende matoi topesa mateya ozoluka Un jeune vieil père peuvent s'asseoir dans un coin de table ronde. Oui ou non? Nalobi. Te, loba na ngai nanu, loba na ngai nanu. Un jeune vieil père peuvent s'asseoir dans un coin de table ronde. Qu'est-ce que tu veux dire là? Oui ou non? Parle-moi un bon français. Mais nazoba na Parle-moi un bon français. C'est du charabia. Écoutez. Oh, na yango nayebisi yo mpo eza te lokola yo oza tata mokolo okoki kovanda na table ronde te. Dans un coin de table ronde yo okovanda te. Yo olingi okenda kopesa mwana conseil na ndako na ye. Ntango mwana azosala bapemba yo ozomona yango olopesa mwana éducation otiki mwana laisse partir mpo olata bilama omela masanga okoma bolole oya koloba te tokende kopesa mwana conseil ya kuna libala wana soki ekufi mpo na kozina na yo yoka liboso ntango bagenome bayaka awa ngai akangaki maboko tu me connais bien un homme de rigueur oyebi ngai mwana na bino susu mibali baluki susu awa mibali ebele soki ezalaki te bazwa susu nde bazwaki biso tomoni te te yo oza moto na diama yo oza lokola Didier Sumbula lwali yo yango topesaki kaka epa tatu bon eloko nini ya mpasi oyo bakopesa biso rapport yo tata okoka kosisa te ça montre que tu es père baniere est ce que yo oza pene na motu na yo oza na baniere tu as une mémoire de pigeon wana cerveau de coq mais nalobi tu as la tête d'un zéro yo yo la tête d'un zéro oza na boule lelo odétruire ngai lobi mpena sango ekomake no tozalaka na noko moko bo alaka courage madaya mpo na momi petit banjukulu bayele na bamboko nakoyoka yo par rapport ya nini omonake no jo wana balikonda banini bafentelanga bachose yo accepta yango keno nga mwana mobola banini nakozwaka te na vie olanda yuma wana ya baaveugle na ngai na explika bino keno aveugle wana ste yongololo nini pete okompreke nga sans effet petit afe Shosho. Oh, wana nani? Oh, Gabriel. Eh, na Gabriel na bi ye camarade na yo. Est-ce que nga sali po na tuna Gabriel na tuni corps étranger moko yo. Ah, mwana maki azoteka maki. Eh, teka maki. Eh. Ya atiki lopango kuna numéro 25 atiki kuna numéro 36 ya aponi kaka awa. Eh, Gabriel nde moto alobi atindaki mwana mwana mama Jeannette aza pembeni nabengele mwana maki nde akuti. Abengi ye apa ya kaka awa. Papa bi moto akolesa maki te papa. Ye moto ayoki aposa maki na biso maki courant eza te moya kotokisa maki nde abengai moto abengele mwana maki bongo eza mabe. Ah méchant na oyo. Petit. Boyo sikoyo problème no ezala na makambo ya ngai na momi na ngai. Nga na problème nga susi na nga ezalaka eh nalingaka azala na yo te owana eloko te opesaka eloko te nga alingaka ye aza mbali na ye oyo napesaka ye mbongo tatu tatu piton yo te nalingaka yo te oza mandia nalingaka yo te bisenga senga oyoki yo mobali no asaka nini mpona na sens nini mobali oyo ozala na sens nini na sens nini nakolinga mobali lokola yo te mpiatere lokola yo vaut rien wana eloko mona tono vide wana mpe na Moto lokola ngai tata na yo mobimba nakosa yo mpo nazwa nini? Moto asimi ngai na nzoto. Ngai abi na ndako ya mwana ngai namela ata kopa masanga nazwa masanga boye yoyo ngai na nzoto na ngai ngai na mpe togoli mpe masanga wewewe pene kaka nsima na ozali mwana mwasi be mwana mobali Chopo, faut contrôler, contrôler, peser. Balusa il aime peser. Moi nazo alingole nga aza alingole te. On comprend? Moi na fongola ba faire, yo sa yo budenga. Na fongola. Malembe ni jobo mo jobo ba ko budenga, ye mo nga muta ko bude. Eh? Nga muta ko bude te na luka kuna fongola ba faire ke bimisela nga ku. Tota. Aza kosunga yo mingi. Moyen te. Moyen te. Mais jibungu na yo eza koya kaka kaya. Moyen te. Nasala ba repos. En tout cas, Nzambe apambola mwa mwasi. Donc moni na utiliser mpo oyo mpena yo ozo mérité. Petit na nga soki nakangisi mpena okozula nga ata mbanda mosusu te petit. Mba mbele nini okoki ozula nga mba. Ah London. Tala mpena ndenge okitisi ngai. Yuma moko aza ata kitoko te. Epuis ake kosana ke naza koyebisa bino makambo ya velo, bozokotela ye oyo amonaka te, oyo bona boye, nzoka yo moko.